Maximum d'acclamation. Maman. 500 dollars nanga yango ya contribution. Est-ce qu'on peut pas les encourager? Mais non. Vous savez quoi? J'étais ici quand le pasteur avait promis ça. Et lorsque j'ai vu dans des réseaux sociaux la répétition, je lui ai appelé Nabi, mais non. Au gros, c'est l'homme des paroles, c'est un niveau boété. Est-ce qu'on peut encourager le pasteur? Ah là là. Je pense qu'il est temps que l'église de mon pays puisse faire recours au choral des mamans. Ce sont des choses qui ont constitué des bases pour les réveils dans ces pays. Mololo asuka pona ba maman. Alléluia, amen, alléluia. Alléluia, amen. Alléluia, lelilele. Lelilele. Wabilaye. Alléluia, amen. Alléluia. Yemba Yesu mwana nzambe. Omoizela. Yesu mwana nzambe. Omoizela ya seko. Wata wani meme. Lelelele. Yemba akufa kipona yo. Omoizela. Tobetele mololo te pourquoi. Azamala momingi. Wabilaye. Wabilaye. Yemba Yesu mwana nzambe. Omoizela. Yesu mwana nzambe. Omoizela ya seko. Wata wani meme. Zambe mana linga, zambe mana landa, zambe mana luka, zambe mana landa, alongola soni nangaye, zamba koyembe, nabetela mololo, zamba koyembe, chasse asuke, mama nangaye, mama nangaye, mama nangaye, atana zuiteleni, malina ebioko pesa. Atana suite mardi, mercredi na ebio kopesa. Atana suite mercredi, jeudi na ebio kopesa. Atana suite jeudi, vendredi na ebio kopesa. Atana suite vendredi, samedi na ebio kopesa. Atana suite samedi, dimanche na ebio kopesa. Atana suite dimanche, de toutes les façons na ebio kosala. Nasa patient Naza pasya naboma moto te Naza pasya nasimba kisite Naza pasya kombo na Yesu kombo kombo na nguya Yesu kombo kombo na nguya kombo na Yesu kombo kombo na nguya Yesu kombo kombo beteli mololo Kombo malamu
Avant, 3 pas en arrière. C'est ça. Allez, 3 pas en avant. Allez, 3 pas en arrière. C'est ça. C'est ça. Est-ce que tu peux pousser des cris de joie? Tu peux acclamer pour les rois. Tu peux exagérer dans ce que tu fais. Est-ce qu'on peut faire des bruits pour Jésus? J'ai envie de dire ceci. Suki ya pembe ekobi matie na moto na ye poya za zambe kumama kolo on se soit zalitié avec vous Yamwana Totomboli. Biso Totatoli Otatoli Asimbi Likolona se Ebani Suki ya pembe Ekobi na moto na ye Kumama kolo on se soit salitié. Ça me pousse à dire et pas inayo elikianangaye Epainayo Motema nangaye Yesu epainayo Yesu motema nangaye Yesu yolongolingaye Talana bengami solo Yaya sokoti kingaye Azomituna nani oyo kokambangai Bobele yo papa Zambalole Kolonanga Zambe na bomoye Olina minanga Oya tango nyos Tito
lobawa na mibi na yo opesaka bomo Zambe yo bolingo Zambe nanga na yebi yo Élève tes mains oh Zambe na bomo ye Molinga minangai Zambe kasi na mikabi na yo Kabomo Jehove Ayebi Asiazali lisekwa Asekwisi nyoso yangai Sokingana zopema Lokumwenzo ngela kolo Titoloba wa kufeti kiesika Na mwana pate na zambe Sokinga na zopema Yesu Lokumwenzo ngela Masi azalie Lisekwa na ngayo na wewe Sokingana zopema Lokumu Kufeti kiesika we Na mwana patie ya we Sokingana zopema Lokumu Élève ses mains, commence à parler à Dieu Que l'église élève sa voix Commence à parler à Dieu. Jésus, le roi élevé au-dessus de tous les rois. Il s'agit de toi. Bethel est à toi. Notre louange est pour toi. Notre adoration est pour toi. Le roi élevé en ces lieux. Jésus de la croix. Hey! Chandelebo Sata. Est-ce que tu peux acclamer pour le Seigneur? Je n'écoute pas tes acclamations. Est-ce que tu peux acclamer pour Jésus? Écoute, reste debout. L'homme de Dieu, l'évangéliste et le pasteur Michel Bakenda nous amène encore dans la louange ou l'adoration. Merci. Dehors, respectez l'ordre des protocoles. Ezapoya zala yende azali singai Na yena mekolo futa nyongwa bolamu na yowe yoshwa Nanzela loyembo nanga soki pena kukuka nzambe Bolamu sale linga nzambe tumboli masanzoli na ngai Monindende nzembo komi otanga nzoto na ngai Papa olati motole na kembo Kombo no Yesu Ozali Nzambe Papa nanga
papa nanga olati kombono Yesu ozali nzambe. Je me souviens jamais d'avoir vu dans ma vie Yesu kasi nalinga yo kolekata baboti na ngai. Je me souviens jamais d'avoir vu dans ma vie Yesu kasi nalinga yo kolekata baboti na ngai. Mokolo na komona yo ekozala lolenge nini maya miso ya bolingo ekotanganga liboso ya moto na ngwende papa olati motole na kemo. Est-ce que tu peux acclamer encore pour le Seigneur?